Salut mesdames, messieurs, très chers internautes, vous que nous suivez de partout dans les mondes sur votre chaîne préférée, Family TV News. Ouais, c'est bien la vôtre, Grace Bennett, comme je l'ai toujours dit. Maman sociale, maman CC. De retour toujours sur votre chaîne préférée, comme j'ai toujours dit, abonnez-vous massivement. Donc premièrement, à vos côtes, à s'abonner, cliquez dans la cloche, après ce côté, vous ne serez pas déçus. Mais je ne suis pas seule, je suis avec une grande dame au Boyebi qui s'appelle Jikaka. Boyebi, ce que vous bien. Nous aurons analysé. On m'a camé les canons de biso bassi dans comportement na biso genre comportement na biso ndeni toujours afficher le comportement biso à travers médias bassi à presse à YouTube fongwama au kosoli au publier au salibo publier au le salibo longo bilambo publier n'habite to komi wapi to kende wapi pe to suka wapi mais to mi samsaka biso moko. Là je présente déjà mes salutations à celle qu'on appelle Judith Kalanga. Bonjour madame. Bonjour ma chérie, en tout cas na pesi mbote belé na balandi na biso ba balandara biso mokili mobimba. Précisément nazo pesa na ba bazali na Ukraine, ba bazali na États-Unis, ba bazali na France, baza ebelé comme na rejoindre na lobby que abonnez-vous massivement na chaîne Abisso Familia TV News. Bonjour na yo grâce pondimi ko yambanga lelo. Bonjour Judith Kalanga, en tout cas merci beaucoup na mot na introductif mais Judith Kalanga toujours analyser non et le ko toujours comprendre désolé que Abisso basi bayeba na basi bayeba tombwama basi a média à YouTube comme na ngola mka tongo kando la mkeli mama ba mono ndingo la mkeli au lieu j'ai mangé dans ça liboy baza ko s'exposer likamna mbali na yeza ki non peut dire mon couple et c'est quelque chose on a dans la chambre mais mon bimi au public on ezani c'est fait en. Merci beaucoup Grace Bennett et ça vraiment sujet mon ene ponanga toboite mokili komi na développement ndenge balobi ke nyonso ya kala tosi kobosa na tokoti na makambo asika lokwa mundela memeli biso vitesse internet mais kasi tozomona ke internet eza penza na valeur na ngondenge mundela salela ngote et pas na biso batu mwindu. Tozu internet to komisi yango banda kuna biso. Tozu internet to komisi yango babisika ya ba règlement des comptes. Tozu internet to komisi yango esika ya bambwakela. Mingi na obeta libanga pona basi. Ozolanda. Soki na fandi peza na koti na chaîne ya mutu songolo na yoki azana message azopesa na batuti. Message na ya zali ko s'adresser na mutu mobwe. Omoni yo na loba na yo mi yebi ndo zabongo o elote so totali na basa kitoko yo zate yo peut-être kitoko totali na kolata yo zate so totali na boye o zate nazomona penza utilité nango penza te ozolanda nazomona utilité nango te nako kende penza musika lelo natanga bakombo batu te me na otanga bakombo batu pona balandi nanga penza balimbisa ngai Jikaka. Ma chérie, tokotanga soki otokolobe kozala po et apporter mutu moko boye moi bola moko amuke tozana biso prête potoloba. Nazu exemple ya ex ya Mike Kalambai. Mamboza ex ya Mike Kalambai te asali eloko te azosala. OK. Soki biso lelo toyeba Peniel, soki Peniel ezana grâce ya mutu moko boya yebana. Wa sali pe yebana. Yes. Ce qui te yebi, le monde entier yebi, c'est grâce à Mike Kalambai. Parce que moi, mon balo naza musicien, aouta musika, dans zamba loko tche musika, aye banzamba bete, mais zamba yebi place abimisaye. Abali mwasi, et simbi te zaka obligé te ke, so bo balani kakate, kote wana na kolobe ebelete. Mais ce qui bo kabwani, oko tika mobale azala kimia te. So penza bokabwani yango nde tokoti penza na conseil pe to betaka ya mais Jikaka na kati onano ebi amo batongo so condamner bango mais ba réplique wana ba comportement na eza di ba réplique mutu mo abanda ki yango vi alobaki na nganga pe na lobi na ye to condamner bango te na ki Jikaka finga alors tam samoni que non je n'aurais pas ce courage à affronter je suis un peu complexé ou je vais l'humilier na monika que non na salonka na YouTube parce que yebisanga po yo finga ki nganga na finga te grâce ndongo za wana ezana mutu ayebi vie na yo privé. Répondez-moi. Na télé boité. Muto ayebi vie privée na yo te na télé. Soki siko yo moko permettre que mokili mobimbe ba vie privée na yo. So ba finge ko so ayo wapi.
Nami taking amo. Oui, parce que yonde na minute yonde nga jika na fandi Judith Kalanga, mutu moko te vie privée nanga. Ba yebika na lataka na bimaka, na lekaka na internet na lobaka. Mais mutu ayebi profondeur ya vie nanga azate. Ka jour on a kozwa oyanga na tandi yango. Mutu nyosa kolinga kota. Porte d'entrée mba moko. Oui, ce qui fi wana bato bakomi ko finga et ceux qui bato bakomi ko lobela sérieux, eza po azwa vie na ya tandi yango. Tango ya kenda ki ezali po abimisa mobali mabe na niveau ya monde entier. Mais ne bandeli bato bazaki moto boye mais lelo soka osala ba direct na ezaki soka osala ba direct na liboso eza ba 6000 personnes ba Holanda mais lelo soka osala ba direct na so bazé belé eza 400 personnes. Si ko le reste wana baki ba baye. Parce que ezala qui miette au même vie privée na yon internet. Mais jikaka ni to tsolo ba ngana oui bien que batum so sala makamwana pour na réplique moko boy. Et puis biso ba pandisango to ba mbela mini mibali. Na yo ki rima moko circuler que non voilà muto intel na mo se ba yo kanate ngamo na yo luko jikaka. Mais na yo ki mama mo ke papa linge mo mbanda mo kuna. O ko expliquer biso te. Il parce que oza sagité au fongwami. Ozo mona un peu. To lo papa biso ba pandisango to ba songi. Na lobi boye. O ko koma na ndenge nini oye barimero wana seke na beta kilisulu. Mais ba yeba na te. C'est que na benga que na téléphone avec que Bennett yo nanga photo ça l'émission moko boyna na problème na lina livrer mobile nanga na presse. Non, en français on a toujours dit qu'il y a pas de fumer sans feu. Moi ba doyer ba na ba pire petit na bango ba ba tomba landa bango. Mutu ape pire ya za pire tu penses bon ti pire wana en même pas mutu mo boye. Allez mutu na et comme pe mato ya médias. Ozoye ba pourquoi ba fille presse ba obalate. Ba balate. Ba ba poto pamba. Ba bala poto ngo et aboutira ka wapi. Est-ce que tu fais des émissions YouTube? En tout cas, je suis désolée. Ok. Et ça image auto memeli bango. Et ça image pour ça l'émission, il faut tous les alibanda. Moi c'est sexy. Il faut fingaka. Il faut sali mi pende nyoso ti awa libanda. On a des siko teki image na yo. Parce que mobali wana pe suka na ngweza nini a poster yo. A posté yo. Tant que tu y a linga qui yo pour mon akona TV. Na profondeur eza bolingote. Mais yo skozu bolingo wana au commissaire yango grave. Est-ce que a découvrir eza kati na yo? Ba fille à télévision bazobal. Mais bébé ba bala to ki ba sope bébé bazuma bala na bango et tout. Grâce yo za mutu sala na internet. Est-ce que kota ka penza na internet ernyos? Na kota na tala ba zobologer belé. Merci beaucoup. Kota na internet ndo comprendre. Tokomi wapi toza wapi omoni penza fia fandi azo finga na lobi bien mwana mbali te skoyo ba pesi penzela na ba mibali ba komi ko finga ba basi kwa nini yo moko mwa mwasi ofinga muninga na yo samawa elelisanga ofinga muninga na yo mwasi je dis bien que samawa. Mais ce que j'ai dit quand tu mets les solos on a comprendre par exemple des co bêtis solo ana et bana qui non ndenge nini hein l'homme souffre différence c'est alaka on moi sommes ça mais c'est comporter de comment sommes ça nzambe aux amours ça mutu bomba atombo maza renommé comporte-toi de la sorte que honorer combo naie to rang social naie voilà un peu pour sauver l'image naie mais ce que si biso comme qu'on s'est transformé tout mon biso sur internet hein journaliste internet et ça nini qu'est-ce qu'il fait qu'est-ce qu'il y a dedans c'est craigné bâtiment au besoin de éviter toi ba journaliste tous ba animateur na ba animatrice surtout que pendant le monde du journalisme et ça monde mususu au monde que mutabando ça la théâtre un certain moment comme inaye animatrice est-ce que yo ko benga journaliste jika obi ko rappeler ngelo moko kanelo no ya bon écouter un garçon mon nebene chaîne moko bo pena yeba rampena ya caméra yeba on kala tongo ne me rappelle comment ça l'émission c'est depuis me connais attends information moko te dans mon aka ni ba ni ba sala et pas sala ni mbala moko eza bongo mais différence c'est moi na kaka déjà on comprend que moto quand même il y a domaine na et comment on a té parce que biso to yebi ke na côté na monde internet pour na yeba ni fona finga yebanati au monde peso ok na chaîne azo travail talé bela baboni na ka pesa que non pour la journaliste pour la animatrice fille à média tout consort font des bâtiments français mais comment on bilingue et mais surtout avec les linga ande bilingue zali ce que yebisanga donc n'importe qui donc n'importe qui peut faire n'importe quoi soit un matériel nae grâce poto zonga na likambo ucholoba ya ex ya Maki Kalambai
po na pese penza lupemba te po ye pa yebinga te osala ete monde ba bongo oseko sosali osala ete ke balimbisanga na ba olandanga balimbisanga na oloba nini d'abord na zongi na mobali na condamner mobali pourquoi parce que mobali ayeba vie ya fi wana très bien etali ote l'amour est aveugle ta petit ayeba vie na ye bien bozolanda ayeba vie na ye bien akanisaki na kibonzambe na ya osa nini o changer baki akobongola ye motema lelo tosuki ne wapi enga voza te akanisaki ki akochanger malheureusement c'est impossible akoki ko changer ete akomi na ndako alingisi ko imposer ke nga mobali nga muluba nga mosena nzambe et pourtant et pas moi na esimbité po mwana kelama pona babiloko wana ti mwana kelama pona babilo mususu sko bae ko imposer bilo mususu esimbité yango moni monde au monde osala eza monde azala déjà bien avant eza monde azala bien avant yango sko nda osala sko moni na minute on internet ezaka to ofanda intela sali boy na message na conseil mon côté ce qui nga Judith kala na telemi lelo ke na sala analyse par rapport à makambo eleka eza musala na ngati bien ngana yo grâce to sangani banimatrice to sangani to lobi ke to stolo belelo ko moko boy ya musala tenga Judith musana ngeza conseil à aucun jour na oleka na internet na finga mutu bien na leka na TV na finga mutu jamais son à l'équipe et cela veut dire que na zo dénoncer mabe mobali wana tango banda ko pesa yo bambongo okoma na internet to na télévision ke mobali wana pesa nga bambongo ya bele pe basaki basumile jiboye basumile nga jipentel baza pesi bele balaksa ma basombela baza te balak mikolo ebele fa que ka mosa cher amosa solo basala ke dépense bele ta olaksa jip wana ma olobate ke mobali muta pesa abomi kombo olakisa ke musala na nga OK tango pesa kayo olakisa te mais tango boswani yana groupe moko ya basi bazana poto bayebi ke babala ate azwaka lelo aboyi azwi lelo aboyi azwi lelo aboyi azwi lelo aboyi bango wana nde bazaka sensible na makambu oyo ya intéressant liboye bapelisi moto osala eloko bapanzi yango mokili mobimba bon ba anti mariage ba ya carte bolimsanga baza banti mariage bazwa badon ya bambwakela bazwa badon ya mafinga bazwa badon ya mabe nyonso ya mokili bata bonso pesika accès à kotimba moko akoti likambu non dire yenda lala lona mbetu endure yenda lala lona mbetu oyebi pona nini parce que ye musala ne yango wana yota mususu osali émission wana oteki mobali na yo okolia mbongo muke na YouTube mais il y a colia ba million na ba million parce que niveau qu'on partager niveau qu'on zola ngo ba vie on dit ma tout mais jika kaobi que ma solo zoto lo ba mais ba monsieur sauva bango moi je connais des gens ils qui avec na vie mon boy yan kuku a rolbaté mais mutuma font les même solo to que non internet to panza on mutana ensemble pe ba vérité bima et simba pe mutalonga procès ma chérie monde wana ya ba procès na betaka tolo te na yebi yango muke na betaka tolo te nebi ko wana domaine non parce que ça a plusieurs casquettes na yebi yango muke ba yebi nga ba yebi na yebi yango muke soki olingi osala moto mabe o meme ndenge tokomi komona moi problème muke pas parquet problème muke pas faut dédommager nga problème muke pas faut sala boy combien bakendaka bazongite l'état za kambeli ya minu mibale ozolanda akambeli ya minu mibale bokola la boye oye na dossier wana okanisi ke ngana meilleur na sima nango asali nini abalukeli conseil kanga oyo na koki kopesa en tant que mwoso apesaka conseil eza ya ke biso ba mama biso ba tanti biso ba yaya to meka kozwa vie privée na biso vie privée to bomba yango zwa omonto osala analyse to finga te kosala analyse eza mabete kosala analyse eza kofinga te na kati analyse eza mutu mususu akolanda ko melio abengo pe combien des appels tozwaka madame merci vraiment
merci mosusu ko déranger yo mosusu pas koloba penza maman merci tolandaka yo na famille na biso toza na mboka etel tolandaka yo na mwasi na nga toza na mboka etel vraiment merci maman na mikolo yo boze ebelete ezo peso courage ya ko continuer okobanda émission na yo tina ndenge ko silisa okofinga mutu ti. Mais c'est regrettable pour les journalistes, les animatrices et tout, parce que l'objectif est de faire informer, former, divertir. Mais dans tous les trois, tu ne pas parmi ça, on doit informer par bêtises. Tu ne formes rien. Divertissement, nous sommes désolés. J'ai déjà un mot. Pour na bassinyo so bilongi bon déjà et bima est visible na ba ope bazo envie ba monyo que non c'est un bon chemin et quoi entamer mutu soupe moto na bi ke ko finga de succès ce que yo finga te logique we te ba visa ramuki faut finga o bani pour na ba wana un mot beaucoup vie eza muke mais parcours nangeza mwana beta to les ati parcours nanga penza eza sembo na cause la nazana ba vie muke mais na sauvé banda kwa batu ebele na kopesa toli na sali analyse mais na kozongela na oya ngai domaine za ba pesanga omoni so mobala lingi na zolobela mingi batantu na biso ya internet mo so mobala lingi soko moniki ça ne va pas boyana na yo mobali ata lelo sambwisi oko oyo kangie na mwasi obotoli bilamba nyonso abimi na veni mutakala yeba ke monika na veni wana akolinga defi balingeka ni tawana mobala sambo raté na okosa raisi kanga zolanda aibisanga ke mère okosi mobala sambo raté ko monika na veni wana legai mutakala po bakanga ki na mwasi na ndako tango leka tango azobeta tout aulinga detanti. Mais non, quand même les filles. Et là, on va exposer dans l'eau. Yo muto bimisa ki mobali mutakala. Obotoli bilamba. Na quartier wana mibali wana. Oy. Moi si mabe. Mobali aboya yo ebi elo baboyela e. Abimisa penza mobali mutakala na balabala. C'est vrai baby hein. Mobali atikala kotula te. Akufeli basi 5 fois. Mais na matango zo chula ye. Ondoki. Nango akolinga yo olingi mais yo moi si meka kokufela mibali des fois lobo changer mboka sango kokende meka ko divorcer 2 fois première divorce zaka erreur ya vie on ne sait jamais et simbarate deuxième divorce et comme mituna ebele pona nini est-ce que ezaka mobala na liboso kanda zala mabe c'est que yebe azama be réputation ya moi si bebaka et bandi lelo te banda kala malgré biso to lingi tozwa ki mondele to comme ça en Afrique réputation ya moi si banda kala et banda lelo te c'est pour cela yo mwana moi sozola nanga ozana mobali bo gérer bolingo na bino ce que simbité bo kabwana kozwa vie privée na yo comme mango na métier parce que zo miteka yo moko te babi on a sauvé ba âme ba comprendre que tam su mutu za mutu mabe asakai nanga to batela baninga ko ta penza na kibongai tango banda ko kende kolala na yo sovaka ba âme. Oh kasi neba kizaki ngate nzali zaki na ngate alors mutu so ya ay ba yake we nzela ozolanda nzela mabe tango bando pesa yo mbongo bando sauver ba âme na zongeli lisusu tango apesa ka yo carte bancaire o sovaka ba âme na zongeli lisusu tango banda ko yibiso je t'aime yo pozong seli je t'aime o sovaka ba âme c'est quand c'est okazanga lo kozanga te to ebele na zo senga na balandi oyebi ki balanda biso partout vraiment na Uganda partout na sengi na ba mama soko moni ke na papa ezo simba te tika e malemba kende et puis na koyebisa bino eloko moko e uti na motema nanga moni na bolingo oya bimaka zolo ba trop yenda eshuaka voilà o penza bimaka aloba loba trop amoni ke yenda longi eshuaka so moni bokaboni na mobali akende boy mo si mabe akende boy so lande vi na ye mobali telenga kaka mais soki yo mo so garder akobanda komona ozo bima na coin akoti na coin soni soko za na mobali na yo bozana ba problème ko betela mututé gérer bolingo na bino
batela bolingo na bino oyebite place nini ekomema nga Judith na lobaka naza mo santo te mais mwana mwasi so akomi na point na vie na ye na agenda na ye aleki na mibali 10 mata pona nga ya lisumu bolimbisa nga na lobaka na zonge mama mama singa agenda na komi na 10 mibali koleka eza lisumu jikaka muto azaka na babiloko na ya tikaka banduma babala 4 babala ma chérie mais sur 100 tokolobake 5 Abi mutu mo efsanga mbaso atunyo mbali combien yulu baka moko donc moko lexini o to leka donc bisi yemi bale okati basi baka vérité wa conscience ndé akoloba vérité te conscience na ye mais suka suka ekoyebanaka mais ana mususu pazala na ndumba akutani na mobali moko boye na lembi na lembi via balabala na lembi via boye na lembi via boye na lingi na fande sika moko donc soki ozwamina mobali na yo quel que soit ba défaut na ye linga endingaza soki bokabwani mutu na mutu akende na gauche akende na droite komema ye na média te komema ye na internet te. Merci Jikaka pour un conseil à ma maman mais mon message me qui est pour papa l'autre qui analyse mine pour ma maman mais mon message me qui pour papa ba immature baza c'est tout mon bal au boani oh tando ngo za mobimba no après ça point faible na yo na koto za na tâche mon message pour papa wana na sepela mingi ba yebi Jika ba yebinga pona ba papa na oloba boy baza ebele baza ebele c'est ça qui peut bo mwana ezaka bo mwana ti ezaka zuwa monisiko mobali de nature soka kabwani na mwasi ayokaka son mwasi soki aboyi mobali directement zonga nsima te loba mwasi azoba epo alingaki mobali akabwanaki na ye mpo na bilobela bato mais mobali ata bakabwani ye moko alobi ke na boyi mwasi wana azaka toujours na zuwa soki ayoki bipa yo okei bolamu eza ekotinda bilobela nayebisaki bino nini azaka ndumba nayebisaki bino nini azaka moyibi nayebisaki bino nini akosuka nayebisaki bino nini akokoka vite natikeli ye bana azalaki kuta banda kosala nga boye wana ejazia siko eloko esala bango bongo ezaka zuwa fotelinga no beba obetela nde anduma ezaka zuwa yango nde komisaka bango bilobela mais soki oya boyi catégoriquement alingaka même pas koyoka son na yo alinga penza koyoka ta son na yo te donc so ba beteli son na yo esali makelele na matoi a beteli solo de te on a pesi conseil au monde so bokaboni na mobali na yo bosa na ye soki pe ba ye kotuna bokaboni po anini esimbaki te to kaboni mais soko zo beta kaka li solo na ye cela veut dire que olanda ye olingaka ye vraiment komema pe mobali na media to ngana yo to swani ezali kamwa mobali te toza na biso bana basi ngana memi na bandi ko finga yo na télévision nazo sambwisa en même temps tozo loba je suis de la génération d'égalité non toza ba génération égalité te to comprendre que non fait to sanga to za lo mo et puis sa force na biso génération égalité te génération égalité ezaka ozo peselo comme tozo tala même de loin a senti que naza na faire na mutu mobo. Waouh, je suis de la génération d'égalité. On aura à développer ces sujets prochainement parce que le 8 mars on n'a même pas pu bien comment dirais-je bien clôturer le mois à cause de la pandémie où déjà il y a qui venaient commencer. Voilà, c'était pour moi un grand plaisir de passer ces très beaux moments au Bosépé Nango avec ma concierge Judith Kalanga. On a eu à faire l'analyse sur les femmes de médias, sur les femmes qui exposent leurs problèmes aux médias, sur YouTube, dans ma plateforme différentes. Au cas où quoi ça là, Madame Tika et Sopayo. Soyons matures et essayons un peu de gérer nos problèmes en maturité. Et non comme bimisa bongo plus tard on doit comprendre quelque chose qui est fautif au moins qui va bailler yo. Voilà, merci à vous de nous avoir suivis, merci à la grande équipe technique là je vois celui qu'on appelle Rice Kangi il est ba bililinde aye ça na osimbisanga toucha nenga zo soma lo ba maman ko si ça bon te non ko si ça bon te nenga ko si ça bon te fait non remercier Rice Kangi parce que belema o a écrasé limwe obalangandi. Hein? Alors, il faut nous soigner. Il y a un gens qui ne reconnaissent pas naïe et puis nous sommes reconnaissants en tout cas la famille Bennett. Je suis encore reconnaissante envers celui qu'on appelle l'édité Doudou Kakutalwa. Merci à vous vraiment. Merci pour la geste au Salaki et Judith Kalanga, mon bambote surtout.
papa et moko. Merci beaucoup. Yango na lobaki olingo bomisanga. Olingo bomisanga penza na pesi mpote belé na yemei. Papa bane belé. Vraiment. Ambroise Luye Lulibinza. Babi bakisa ye po atambola na mituka cher. Papa tozela. Bakisele Libiza po atambola na mituka cher. Bonjour na moi nanga Beni, moi nanga Motema toujours na Ukraine. Bonjour na papa Marcel. Bonjour na bao balinganga eza na France na pesi Alex Lumière na pesi papa Keva na Belgique na pesi bino nyonso bolinganga na zakajika lelo na yaki na masolo na ngate kasi ba bengisa kinga epa muninga leki tosolo la maima oko likana na kati ya monde internet matondo mingi. En tout cas matondo mingi jikaka ndo solo bana. Quant à moi je vous dis au revoir et on se retrouve très prochainement si Jésus-Christ de Nazareth ne revient pas. Bye bye.